L'état en Afrique est là. Makambu ya o ba rebelle boy na boy ezaka lisusu te. Yango tant fatia zo ki pouvoir atambula kina ne pays ezinga RDC. Alobi biloko wana ezala lisusu te. Bon avant o luka guerre ou bien au sale rébellion, il faut ça na base arrière. Ndenge na lobaki awa Savimbi minduki na yeza kuvana na RDC. Mubutu azo pesa. Mbote na balandi mwana 12 ans. Mbote na PDG na biso Chandrake Kasongo na Dallas na États-Unis. Mbote na cordon na biso Paul. Na pesi mbote na balandi nyonso ya mwana 12 ans. Bo s'abonner massivement na chaîne na biso ya Chandrake TV. Oyo PDG Chandrake Kasongo asalaka kibomo na ngai bisika kani bozali boyo ka information mboka na biso. Yango na tubeli bino mubumulamu bozala nzoto kolono nzambe apambola bino na kopesa bino ba information ya mboka na biso na momesano na sepelaka na batoyo balinga koyoka information ya mboka na bango. Mukolo ya lelo lendi tozalaki na Félix Tshilombo Tshisekedi Antoine otobengi président ya de la République démocratique du Congo na 8e mairie akei kuinokire ndako ya sika o basali ou bien bureau ya sika ya ebombeli musolo na commune ya limité na 8e mairie esika kani akenda kuinokire bureau wana ya sika otobengi bank nde mukolo lelo Tshilombo Tshisekedi Félix Antoine azalaki kuna na 8e mairie na commune ya limité. Mbote encore mbote lisusu na balandi ya Chandrake TV na kopesa bino sango eo itali Willy Bakonga puisque na minito epesi chambuluka ubie bulu yeke na Kinshasa bien na Congo na miniti oyo na koya kopesa bino lisusu sango oyo ya basoda ya Ugande oyo lisusu mubulu elingi kota na zela ya mukonzi mboka na badongolo misu bayini ya mukonzi na kopesa lisusu bino information ya bayi katoliki bambongo boyo ka bakomi wapi na kosukisa na masolo ya biloko ya kolia oyo bafingila kifa chibeto makasi. Mbote na bino bandeko na biso Willy Bakonga oyo azalaki ministre ya enseignement ya SP Willy Bakonga ayibaki mbongo. Willy Bakonga akimaki bolandaki bakangileki na Brazzaville na mwana na ye mukolo ministre Willy Bakonga epoke wana bakateleki 3 ans na prison mwana na ye 6 mois na prison. Mais botala bandeko Willy Bakonga asali 7 mois na prison au tozolo ba Willy Bakonga abimaki na mukando babengi grâce présidentielle oyo kombo na ezalaki kuna te nde na minute oyo ba famille biologique ya Willy Bakonga bazolo baboyi babengi partout téléphone yo sonné mais Willy Bakonga zo yambate azomona na te botala théâtre ou bien scénario ezoleka na RDC. C'est pour cela na lobi lelo na ofongola bino ko pesa bino information oyo eza koleka na mboka na biso. Yango wana lobi babengi lobi samedi dimanche plutôt babengaki oyo to bengi directeur ya prison ou bien muto abatela ka batu ya boloko aloba Willy Bakonga abimi ndengi nini. Yango tokolanda masolo wana tokoya koyebisa bino ndenge koleka puisque babengaki pour expliquer ndenge Willy Bakonga abimi na prison. Nani muto alobi po babenga directeur ya prison azali ministre ya justice oto bengi mama Mutombo azali mwana mwasi. Bato ebele bakanisa ki mama azana kopo wana ou bien ministre ya justice ya mwasi azana kopo alobi te babenga directeur ya prison ayebisa biso. C'est pour cela nazo yebisa bino justice oyo bakosana na ngote. Boko mona likambo ya Willy Bakonga ekobenda pe bato ebele poto yebaki nani atikaki mais na bomoni bien na botali tozomona kimbongo etambolaki oto bengi kanyaki etambolaki puisque jamais Willy Bakonga akobima na prison ndengwana te kombo na ye ezaki na oyo bazwa faveur oto bengi na présidentielle kwa babima mais ye kombo na ezalaki te yango na minute oyo bazali ko benga bato oyo basambisaki Willy Bakonga ou bien babatelaki Willy Bakonga na ndako to bengi ndako ya Malili prison Makala yango tokoyeba nani asimbi
oyo tobengaka mafuta ou bien na chuluba ndenge balobaka uji muto bianza musebela bo kunyemesha Willy Bakonga ngani, c'est-à-dire eza ba film na bango ba théâtre parce que banda Willy Bakonga bimisa muto na prison avant normal, muto abimaka ba famille ba yambiye bakira na ndaku na ye asokoli bato bazoya kopesa yembote ou peut-être moni fete bandi soit abandi ko vendre na baninga ndenge eteli longondo asala kitango abimaki na prison to mona ki oui avanda ki na baninga na ya sepeli mais oyo abimi ko bima na prison bala moko alimwe bandeko ya moto ebisaka mokonzi na biso to kretiaka pe partout de côté to zala ka côté mo côté omone batu ya bureau ya régime ya kala bazali kaka mais soki mokonzi afungoli miso te pona kolongula batu oyo na mboka oyo soit kokosa baona baboloko soit kobenga na bokomona kaka likambo lelo ebimi boye lelo esali boye mais tala batu lukula ba Vital Kamerhe ba Willy Bakonga ba Jamal bazali batu bakongole batie misu ba matoi na bango eza kuna et puisque ezali ndakisa ya liboso mutu ya liboso côté prison ezali Vital Kamerhe directeur ya prison ya chef de l'état directeur ya cabinet ya chef de l'état mais tango akota ki prison batu to balobi oui to moni ki oui justice na Congo mais tango to moni lelo Willy Bakonga pas même la moitié il y a 3 ans abimi bon totikala na masolo numéro na téléphone na boye na kopesa musima ya émission oya kozala na mutuna ko benga ngai swati ya kozubukozwa numéro na biso ya chaîne ezali na si ya télévision na biso to bengi Chandreko boko tuna ata to bengi cordon na biso Paul waza sur place boko benga ye to kosolo la likambo etala Willy Bakonga mais lobi mercredi na kozala a na chaîne pour toyeba ke Willy likambo Willy Bakonga ezokende ndenge nini oui nazokota sikoyo likambo ya mibale oyo ezotala basoda Uganda awa lelo libulu oyo kunami oyo kabe fachi azokende na kozipa malembe muto atimbola ki libulu oyo Kabila atimbola ki na sens ni ntango tolobi batimboli libulu c'est pas kozwa pas kotimbola bien kozwa Congo kotimbola bien kozwa tracteur kotimbola te c'est-à-dire ba baby simboka ba détruire ba société nyonso ya l'état ba budget za teni letande libulwana ba soda ba policier ba tiki mboka pour les portes ba funguli bato bazokota Kabila koseki biso ba Rwanda lelo nde bozomo na pasi nyonso mais boni facha ya kondima lisusu tozobunda na ba Rwanda tozobunda na ba Uganda lelo Kagame alobaki azwa ba soda ya ba Rwanda bacha na FARDC facha alobaki ekotikala kosala mate Kagame zongi nazotonga ville na Goma na Est facha lobi jamais so zambali ya komeka aboyi Kagame zongi pour la 13e fois alobi nazotonga report international na Goma Félix alobi na moni zo jouer na ngao bien so sakana esimbité mais boni lelo Félix akoya ko signer soit kondima ke basoda Uganda bakota na fa na armée na biso congolaise et pour babondisa soki ba Uganda so ba Rwanda est-ce que vous savez c'est ça kaka côté mula libulu mokwana botika biyoka botika makambwana problème ezali boyi tawo mokonzi ya solola ki na ba voisin ba président balobi boyi basoda ya Uganda bakozalaka na ngambu na bango na Uganda mais na frontière basoda ya Rwanda bakozala na ngambu na bango na frontière basoda ya RDC bakozala na ngambu ya RDC na frontière même ya Zambie même ya Angola même ya Tanzanie mutu na mutu azo sécuriser frontière na ye ezali teke kozwa basoda ya Uganda bakota na armée na biso ou bien kozwa basoda ya Zambie Tanzanie non ezabongo te botika biyoka ya ba démon ou bien ba ndongolo miso yango na yebisi binoke na koya kosukisa na makambo ya biloko kolia nalobaki likambwana bolandaki tema na ngai liboso se Willy Bakonga nde tokokoma likambo na lobaki ya liboso ya ngwana ya mibale na koti na likambo ya ba Uganda oyo nazoloba mutoko sabino te ya muto ibisaka bino solo soki Félix asali mabe tokolobela yango soki ministre ya IDPS asali mabe tokolobela yango tango toni mwa balinga tengama totelemenie toni mwa batotelemena kiye totelemene tozape na information topesaki ndambu na kopesa mo ndambu lobi pona likambo ezotala minerval oyo lingi touché toni mwa bana na oyo tobengi gouverneur Gentini Ngobele tokolobela ngo lobi
mais awa tolobaka solo ntango nalobaki likambo mpona biloko ya kolia nalobaki mpona ministre abangaki te, c'est-à-dire so Félix asali mabe ya kokotisela biso baennemi so tokosala boye tokolobela ye puiske biso nde tozoloba soki tolobi te moto mosusu akoloba te tozofinga te mais tozoyebisa tala po azonga moto neti mikolo oyo likambo ya Kabila tokolobela oyo lisusu lobi ndenge badetruire mboka na kodefa bambongo wana ezali émission na kosala lobi mibale soit mosusu ya sikeko ya tokobakisa lisusu mais awa nazoyebisa bino likambo ya baugandais ya barwandais batanzanie bazambi jamais bakotikala kokota na mboka na biso te balinga bakota soki ke Kabila asala pouvoir mais lokola tozali des pères et des mères mwana mboka bakokota te eza lokuta epuis boyebaka likambo ya Tchang eza na mesa Mboso aza pe politicien boyeba eza na mesa puisque likambo wana nde ko garantir congolais moto akosa bino te makambo ya lokuta boye na boye c'est passé ali mwana 12 ans ngana yebisaka bino vérité c'est pour cela mona monde mobimba benganga partout na tatunaka te na kosaka te na kendaka mbango te na zolo ba malema mais moto comprendre que eloko nini na zolo bakosa bino te lelo bato bazolo ba oyo 3 ans Félix aza na pouvoir vraiment toke ne peut pas être aux soki ba pesi au pouvoir olinga obongisa mboka lelo olinga benga na Kabila de Félix abengani masasi lilité bato ba profiter akei doucement na malembe na minute ya komeko mona pe prison liboso na ye puisque moi c'est na epeka la minute bazo benga yebo tokolobela on pe lobi ba information eza belé o tokopesa bino Fati aza na souci ya kobongisa mo soki ke Kabila kutaki Fati akutaki Kabila bongisa ki atanzela Fati alinga azwa côté mususu soki Fati akutaki Kabila 25 social Fati alinga azwa côté mais nyonso le côté gratuité et que guerre kona na este côté nyonso ba madusu na ba frontière mwana bato alinga sala ndenge ni bande ko atabiso moko toloba ata boyina mutongo na ndenge ni c'est-à-dire makambo ba soda eza kuta bozo yango te ezali zero mutoko sebelete sikona zokota na makambo etali ambongo na shole na utembi tala itango bozo mona mutu bazolo bakiaza béton peut-être béton pona ko bukango baluka ka ba tracteur baluka ka ba bilan ba hache biloko ya makasi pona ko buka béton tango zoko mutu bazo benga béton peut-être ezana mutu mususu béton yo moni en béton nzoka azali mabele mais o béton azali kaka béton na mwana mobali wa pesa ya Kongo béton boye bakaye kasanda asaka na pote pa na bino diaspora mutu apesa penza lubi oya za béton penza so apesa ki Kongo na natine lelo ambongo shole utembi bapanzi liboke oui tozo tubela pe bisolo kula ba pe batubeli puisque to finga ki bango to lobaki to lobi tata cardinal musali nzambe oyo ko olisa ba komnyo sunga ka ba tunzela ni nozo landa ozo kende na ba peuple wapi cardinal pe ayoka kite chance akutana kina ilombe akutana kipenza na mukua ya ndoku ubie ya mpoyi akutana kipenza na mubange ya mutu soki zela mwana muke mbele bakuisaki basimba kadima basimba gratité basala boyi bakende basanga na bafayulu ba Moïse basangana ki ngai mwana 12 ans za ko episa bino bayaki nzela moko me bakokabwana bakozonga nzela sambu mama Kati Ndumbi na Canada Olivier Mulamba na Paris na aéroport nazala ko episa bino chabadona na sumbula nazala ko episa bino solo PDG na ngai Kasongo Chandrak na mama na bana na Dallas nazalaki koloba ke bakutani na oto bengaka ebende elombe ndele lobo moni ya mbongo bazongi bato kozonga na bango bato basokoli maboko lokola Pilato asokola ka maboko basokoli maboko balobi nini mutoko se subso makambo te makambo l'état sala musala na ye ba école na ye kadima sala bandimi semaine le soir liboso to kolobela oli susuta semaine le soir liboso to kolobela susu kambo kadima te to kolobela susu kambo mbongo te puisque esili fini esili shole utembi ambongo bazongi bato to sukuli maboko nde oyoki sikoyo muzitu nande kona yefayu soki bazaka bande kwe soki bazaka ndengini batindi bato tata mbongo nini bosali biso bobomi biso ya kotelema
nini tozalaki na makasi pona bino omoni bato nde bapanzi secret tozalaki na makasi pona bino siko tokokende wapi koto Moïse Katumbi nzela na ye siko yo opposa na minito nani Kabila ya lobi ngai naza kuna te siko opposa nani c'est-à-dire bakutani na ilombe bakutani na Fati Beton oboyoka ka beton wana na minito yo Fati ayambaki mbongo ayambaki bango asololi na bango bayebisi mokonzi limbisa biso kadi masala musala na ye na minute oyo na yebisa bino information moko ndenge kadi mayambaki Denis Kadi mayambaki ambassadeur ya États-Unis Mike Hammer alobaki pour les États-Unis c'est partenaire ya RDC tozo soutenir élection ya RDC oui bozala kidi bate boni préparer 2023 élection biso tozo base ko lobo boy de pesa boye élection te tozo loba c'est passé la limona 12 ans nazo loba o na bengi Mama Gisèle Mwadi na villa Bandundu wala ndakangai mingi et to bengi pe André Nakamako président du parlement ya sika Nakamako frontière chika parangola bazola ndape mwana 12 ans ngai bazola na partout na Bunye na Kabar na Butembe partout na Tanzanie na Mozambique Maputo bazola na mwana 12 ans na Irak kuna na Japon bana na mwana 12 ans puisque na lobaka makambo ezana nzela c'est-à-dire makambo ya Kadima makambo ya mbongo esil sikoyo esho nani muzitu nande kunaye batikali force ezate force na bango baza kodembela na Kabila pona mbongo baza kodembela na Moïse pona mbongo bayi kodembela na catholique pona masse ya catholique mais koye komona peuple sikoyo eleki masse ya catholique puisque neto le bagayi de pestara komona parti umbeli buiza maségité parti bondi pendant 37 ans et puis batu bakufi ceux qui totangi batu bakufi na monde mobimba pona parti ya IDPS lobi ezaki pe dimanche mwana mususu auti kobima na prison bolandaki ebino ba diaspora na bilili na biso auti asali 10 ans na boloko bakangaka bango 10 na marche ya suku ya tata Etienne Tshisekedi wa Mulumba na stade de martyr bakanga bango 10 mbala moko bamususu bayokanga bango bakufaki mais 10 wana baboyi kutia bango na boloko wana Kinshasa bamemi bana aéroport ndolo mbala moko na yumbi wana 6 bakufi na boloko 4 batikali tant tata mokonzi ko la zu pouvoir après 2 ans babimisi bana wana moko apeti makolo kolongwa yumbi de IDPS ya confiance bien ya motema là puisque ils ont amour ba faut les transporter yamaki dimanche lo pipe na masaki na mesa na 10e bato bamona ke ozo mona parti ndenge kufeli bato musu ba limwa abunga siko parti ndenge yo kocha na motembe ndeni traceta d'élite ataba loba traceta c'est-à-dire ba boti mwana akoli ya bali aboti siko yo botami lelo oya ko ngana zana usala concurrence na mwana 12 ans ngai bureau d'âge yo yibi mbula na Burgundi na IDPS marqué na sana 12 ans bozala kimia oyo balinga balenda ambongo bakiti kokita basukule maboko siko tuzotalela gouverneur na Tony Mwaba information lobi pona Minerval ndenge balobaki ezala boy 75 toyoki commission ba 150 nani abakisi 75 mususu tokolobe makambo Kabila ya mbongo na mwasi na ye na société la bawe eka soika oya ya biloko kolia tokolobela ngolobi nazokota na information suka poto chite Chandra Kasongo na Dallas PDG na biso na mama pesa bango mbote bele information oyo efingisa biso mingi bandeko na ngai pesi sikoyo mimwemwe c'est-à-dire koseka pesi biso sourire puisque biloko kolia eye na minute nazo ebisa bino eza déjà na matadi ba pesi 10 jours ya ko décharger biloko ya kolia ba soso ba Thompson ba mipanzi ba mabumu ba tutu boyebi eye déjà eza déjà a na zone ba mona 12 ans na confirmer bino eza na poro matadi ba pesi 10 jours pour esila na kokitisa yango to bien en français ko décharger ba bato wana na biloko wana ministre ayoka kimbela otobela etolbiso ki osakani osokota prison makala so sakani otobenga kabiso tobenga makala tobenga selembao ok na selembao kutuna Vital Kamerhe kuna bakusala parlement debout ya ba français kuna c'est-à-dire bazobanga mukonzi na minito biloko yé ko finge sile mais toujours il est comme na ville ya Kinshasa mais pour na koya na confirmer bilo
puisque emonani biloko déjà ezana matadi bazoki saona ba cri biloko ya minene to banga ka Jacques ya bandobu wana puisque na maboko te yango bozomona bakisa biloko wana na biloko mabende wana mais ça la ezwa 10 jours, c'est-à-dire les belé to baso ba 23 700 tonnes je crois oui na lobaka période wana, c'est-à-dire les yango na kutala wana bozala kimia o aza président o ya yepana ko pesa social et vendre ko sisa guerre ko sala bo soki bozola na information to pesa est correct mais ezali na likambo moko ezo toucher pe papa Kengo Wadon, mais papa Kengo Wadon déjà o to bengaka mort vivant to hibite bako sabise pe bako bengai puisque makambo ezali bele to ibisana bino ke makambo matata mponi na lina kota na olope na molope e ko benda basinge bele soki bache mulakisi o to bengi messier enseignant na classe o moni pesa enseignant malunga bana bakotanga kitoko bana bakubimana mayele mais soki bati bourrique bana bakoyebelo c'est-à-dire na lina lo bani soki bomoni président ya malunga ya solo azui pouvoir, c'est-à-dire mboke bon ata bazobundisa ndeni po David babundisa kai mais suka vanda na mwenda kite ya bokonzi yango moni babundisi fati na ndeni no so moni bango moko bakomi ko solo ka pia ngaya mbonatique chore natique, c'est-à-dire masoluza kitoko biloko kolia essayer siko tozozela et comme na kichasa kandenga lo bakele na décembre bino babayer bobo ngisa toilette yo locataire kokota na lopango za na toilette te avant okota kende vérifier toilette facha lobaka biso pe to betaka ngo yango bakoma ko finga biso bolo bake ba toilette le weye Nzambalola azol comme c'est Fati Beton Nzambalola abakisila yebele abatela ye banguno bazobundisa ye bakoye ndingi bakoye wana PDG na biso Kasongo c'est pasteur ali mona 12 ans ou ezo pesa information za kitoko to boité ministre ya IDPS o ya ko sala erreur ndenge tuzo zela tokolobela selu biso to bomba kate soki boyebi bikolo na bango te tokobanda koloba na école aselu na minito wa mutetela mais batetela batondi kuna po bino koloba te boloba ka côté moko te aza mutetela mais soki na ministre intérieur kuzokutaka ko zo yebite oza kuna te et puis yebake ministre ya agriculture nani papa Brianzi aza muto ya IDPS aza muto ya est biso to bomba kate kuna pesa kande imoko pako baka o beta ka côté moko te boyoki na mujumai maman o sala intérim ya gouverneur mawe janduno babengana yepa sana nzela ko babengana ye sasa muluba woyo ya mutetela oyo to bengi nani Joseph Mukumadi asa mikiliste azovanda na lodi na sanguru te azaka mukena poto balubiye pe balonguliye mais depuis c'est comme ça tout ça te wopa na Félix to lo baka on son président Félix soki ya kokokate biso base ndenga to sala kinde to ko sala puisque na IDPS to zapena bato to zaka na Félix yemo kote poza mwana papa to zana bato ngapena za mwana papa mwana 12 surtout mon sibite to ko so mutu to che to zana souci à peuple Félix aloba na zamu lubate na zamu konzi ya ba congolais les peuples d'abord papa ta za ko ba bongo ngala za ko na papa soki papa na chuluba ba ko bimisa yo mais pour boye bake azamu konzi ya bato président Félix wana na boîte kuna na présidence est-ce que bato IDPS to landi o penza ya famille bazali atamo bazate bana petu za ina baomba goza la 5 o bazawana o to yebiba o to benga James wana na ba nani mwana mususu wana baza 5 na kotanga bakomo na bango nyonse lokula na tangi James bo comprendre kaka Félix aza tribalité tribalisme te alingi mutu nyonso mais puisque bobenga nga mwana 12 yo lo bagaka ka kote mo te surtout moni mabe tala na logistique ka boyende tuzo attaquer la toute c'est la landa bizaleli ya Auguste ya nani Jean-Marc Kabunda ndeko moni Auguste Kabuya zana mutu nyonso bien yepa lobi na koleka oza parti ya mutu nyonso zanga mote Jean-Marc Paulo bakibongo mais bandeko bayaki Congo pobo yebaki to lobaka mabete botala na famille ya Félix wana est-ce que Félix a botami yemoko azana pale kibele azapena ba grand frère na boyebi bango te babi makapete bomona ka bango te ata mama na endinga zawana c'est-à-dire azali mutu nzambe atindila kibiso Chandra Kasongo PDG pour asunga biso Félix ndingi yo pe PDG na biso sali lelo pour ba mona ngai monde mobimba ngai na koma na Cameroun te me bazo mona ngai na Cameroun ezali pona nani nzela ya PDG Chandra Kasongo c'est-à-dire Fati to sambela pona ye
azali bien abimite ndenge baza koloba bazobima azosala bavoyage voyage ya ye ezalaki nde diplomatie oyo ebeti ekangi baporte mposo asalaka bongo te mbele bamoïse bazwaki souffre te omonaki papa ntango abetaki asalaki politike ya ngambo taza kovana papa politike ya ndako siège vide ya ndako ekotinda mikanda te mais Félix alobi te mwana 12 ans to changer politique to changer puisque période moko na yebi série ya Italie na Brazzaville président na biso Félix abima po abeta ngai bozomona oyo mais tokisaka maboko nde bandeli ya diplomatie na ye est-ce que papa za kovandaka na ndako asali mikanda tindi apesi baoyo bakosa bayebisa vérité mais avandi mais alobi to changer a changer diplomatie lelo a gagné partout bazokoka te kala mingi te azokoma président Sadek azolonga na Union africaine président Sénégal Macky azozo mbote na balani ya mwana 12 ans télévision ngonga na za ya bino mikolo nyonso akobanda kopesa bino information mais na kosenga bino bo savone massivement na kombo ya chaîne bozoka mbote malam bozala kimia nzamba lola batela bino bozwa numéro ya téléphone ya mwana 12 ans plus 243 9 91 30 87 77 plus 243 9 91 30 87 77 mama Katindumbi mama ya mwana 12 ans bambote bele bayo